Omonaka nasala budana, nasala pa mutu. Nasala pa papa Platini Masamba na mwasi te Gaini Chikeva. Bana poto, mais batikela nga charge. Te Sundiata mbongo nanu okokisi te. Ah, Ibutu. Te. Kasi na kosali na Te, seme osala ngo na nzela awa te. Ah, na- eh, Ibutu Te. ekiti. Te. Eh, Ibutu tala ekiti. eh. Kende kosala na Eh, ngo. Ibutu. Kita nango. Ibutu. Makele ya nini ya bo Sundiata ya. Yaka. Batuti yo te. Yaka. Makele nini? Yaka. Yaka. Biloko nini? Yebisa nga nakata mutu, nakata mutu natikele yo koto ya lupele. Po osepela. Ngai ngai nalobi na yo kata moto. Nalobi na yo kata moto to mobali asaka nyonso oyo mwasi azala nango bosenga. Oyebi te na mokili oyo soki ozala na mbongo te, okolia te, okolala te, okotambola te, okobenga na voni te. Nakende oyiba. Nakende oyiba. Yo nde okoyeba Oyo soki bazosengaka babakisela bango kuna nano babakisi te nga nde na kokabata wapi? Banani wana? Ko- Oh, nakende oyiba. Yo olingi otia ngai na molongo ya Ozolinga bafonctionnaire. bayuka bayuka ngai balasanga na molière. Natuni yo olingi otia Balasanga na ngai na- molière. na- na molongo ya bafonctionnaire. Oh. Biloko nini? Au! Ozotika nga kimia te. Sika Obanda otungisa nga obanda makambo banda tongo ti yo wana ozozila kende ondiye kota otika otika koluba kaka sokolali. yo yo oyebi te ete Otika sanza soki ekoki esengeli ete mwasi azala na mbongo to 300 000 to 400 mpo atia muteke atia loso atia bauta mbela atia lwili na biloko nyonso oyo etikali lokiliko lokiliko mpe ojoloba na ngai mbongo eza te mpo ngai nalanja Mbongo ngai mbongo nalanja ezalaki awa mbongo bolili fifi atindelaki biso ngai bolili na makati pongo batindi mbongo tokamati mbongo sala konomi Na- na- sala nakendaki konomi libongo olingi te. kosala konomi mbongo oyo minusi fifi bolili atindaki ngai nakendaki libongo te Ah, tika, nasombaki mbisi tika, natiaki tika, na konzela te te Tika. sika esila te mpo mbongo ekangami emata te ekita te etingami mabe wana na osundulu yo ndako yo oyibi nga te du tozolalaka tozolamuka kati mokolo ezali okolamuka olamuki Dilana. nini aza te amoni tasu moto soki akomi mokolo ebongaka ta alia mamu moto ebongaka ta alia mamu amela mamu soki omelaka mwa boki na yo obaye soki omelaka mwa azi na yo mpo omeli bongo te boyeba kokipaka basi na bino boyeba kasi nkula naza nango ndete sikoyo kepa wana eluba na ye wana ti moto na yo ye wana ti yamai Naoseka te. yamai Naoseka te ozalaka basuya. bongo mponi nini ah nayebisaki ye nazoya Ntango ya te. Ekomi nini? Kirtage. Cytotec. Omona omona lelo eza nini? Mion. Boulet d'or. kasi yango wana yamayo ngai nayebisaki Babengaka ya te. Na mwana mosika mpe na koko na yo. Mipesa respect. Deja ezalaka mpona komekameka kolia te. Omoni yo mungwa. Bakisa na lobiso te. Kaka na yo. bavoisin baza awa Bavoisin. ozoke na chambre froide Omona nani nasala budana. Nasala pa mutu. Nasala pa papa Platini Masamba na mwasi te Gaini Chikeva. Bana poto mais batikela nga charge. Nasala York na Perpignan na Berkitem na York. Sikoyo so fefi na nga lelo na oteka te. Public emonanga ndeni. Emonanga pitok, emonanga bute. C'est quoi ça? tala Yanga mbongo. yo yo oza yo oza yo oza makambo mosusu kosala yango nini biso mwasi mpe ayiba te nayeba te nini ngai monguna na nani eminaki te ngai monguna nani nani oyo eminaki sika Problème eza awa. Jour wana aye wana oza na fifi bolili te. Fifi ba wana. kasi yango mpe lisolo tozobetaka Bakati pongo, ozali bango mibale. Soki ozalaki dendo, parce que bapesaki yo mbongo, opesaki nga mbongo na nga te poil. kasi mama asalaka provision na provision wana mbongo esilaki akendaki libongo akendaki libongo ojo ojwa makambo nyonso obwakela ngai ngai Basi napesa wana mbongo. fulu tika okoya boma mpamba tika nano abongo te ye naomona kaka piscine na nage omoni mayo ya piscine so nakomi ti 14h43 so namoni mbongo na nga te nzambe kozwaka lisusu biloko na ye te nazwaka te nani eminaki nani eminaki te mayo 14h43 koloba mingi te 14h43 papa natikeli papa na 43 amayo amama. Yo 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 yo. Oyo likambo. Alors yo ozolukile motu moko boye ngai nayibaka lolenge na yo te soko ngai nazozalaka amilie bato bazokitisaka ngai nazozalaka amilie ozoyimi te kiza mpona yo olingo te yanga lesi te boni wi soko naza na mbongo te fo nasala nakata nakata Sika soko mbongo eza te ngai mpe nakufa. Tozali bato ntango okamati mbongo ya motu odefi ngai nakani nalobi bon lokola sundi ata defi ngai mbongo ezali problème te mbongo wana oyebi pai euti yo ozali motu na ngai mbongo wana eutaki pai ya clarisse mbemba nzambe ya nante atekaka bantaba na ye na terrain na kati na nanti mobimba bayebi ye na ntango ya evete na ye aza atekaka yango na poto akamati ngai apesi ngai mbongo ngai na ye napesi yo papa mpo ozongisela ngai mbongo komi ya koswana yo oza moto mosusu te mpa na ngai ibutu ngai yo tokuti mosika te na ndenge mpenza ngai na yo tozalila mpe ndenge mpenza tofandelaka yo fo oyuka ke ngai nakende odevo mpe motu mosusu ngai napesi yo ngai napesi yo eh, semaine moko napesi yo ti dimanche wana soki mbongo nange eza te sundiata na koya epa na yo na kokanga biloko na ndako na yo nakangi tv na parce que ngai mpe naza na posa mbongo eloko nini ya malonga yo okanga nalobi na yo ndenge wana tv wana tukoma obetaka mbata nalobi na kokanga ya oyo eloko okanga vraiment osimbisi ngai eloko moko na ndako na yo comme ça natiki mbongo Ibutu simba nde okaka nga moko. Nasala nini? Simba no nga. Nakosimba yo te. Nakosimba yo te. Bien okamata mwasi na yo toke nga na yo na parquet. Nga na yo toke kosamba ba otikali na parquet po abus de confiance. Siko nga pe bale nga pe balekisa nga na bar. Okoleka na bar ko? Ah, 20 ans de prison. Ne? Mikolo kaka ba 20. Ah. Yo oza moninga na ngai, yo oza wana oyibi ndenge ngai na yo tozalaka. Mbongo moko batindelaki ngai epai ya Jose Bayila oyo JB service eh? JB service. Eh. Mais azongi bezongisela nga mbongo. Te sikoyo mbongo wana ntango abandi kopesa nga kodi telefone ekangami ngai isuki kaka nini na 4 chiffre ezalaki wastrer isuki kaka 4 chiffre telefone ekangami ntango ekangami idindi na mai ti lelo ah! eh, bawana mosusu etikala komiyela te chiffre mosusu wana etikala kuna bongo kama te ndenge nini bachifre mosusu etikala kuna na putu ata yo moko ndambo ekei na telefone eh, ndambo ekei na telefone ndenge ezindaki na mai ndambo etikala kuna na putu sikoyo ifo basala ndenge nini bakangisa baluka yango balanda telefone kasi wana nde kasi eloko kasi ezali nde tozozila sikoyo soko basali soko bafungoli confinement hmm. batindela nga ntango etikalaki wana na agence nini naluki telefone akende na kuwait basisa yango asala nini basisi nini telefone bati eloko wana ebimisa ah, oyo ya moto wana sise sise yango sise ngai natikeli yo mikolo oyo me suka dimanche mokolo ya yenga soki esali te te sundiata zonga yaka nanu yaka yaka bo te te sundiata mbongo nanu okokisi te ah, kasi nakosali na te seme osala yango na nzela awa te ah, eh, ibutu ekiti te eh, ibutu tala ekiti eh, ibutu ibutu nkona papa ayelaki yo combien mama mpo nini owumisaka mbongo te bongo soko tata na misu na nga papa apesi yo 400 dollars bongo yo okopesa ngai te mama 3 jours na 3 jours mama 400 dollars esili bongo soko ya apesi yo oza mwana na ngai yo otinga ngai te soko yango yo mbongo yango omela yango lokola kisi obomba yango na libumu okendaka bino ochange obandi osala kosomba biloko ngai soko na sanzi 100 dollars omoni mbongo ya kisasa 100 dollars tala be mbongo oyo Bernard Cavalli atindelaki ngai mobali ya Nadine Mwanga na bongo ya 100 dollars ya pu na ntango nasombi makako wana nasombaki boni eh 35 mille te mama likako wana moke boye loko mwana lichombe ligorodo likako yango yango sombaki 35 mille ngai naza mongo oyebi ngai nalingaka kolia nini biologie mama ozonyokola papa ozoniokola papa franchement yango maître lola de bruxelles abenge nga alinga atinda mbongo ayi kotinda mbongo te tindaka provision na agence nde bokoma kosala bato agence bayotikaka biloko lero tinda mbongo te napekisaki ye maître lola yo benga ye lisusu loba na ye mbongo biloko te. Mama biloko koya mbongo te. Oza na gérance te mama ozonyokola papa pasi akoli. Ozonyokola papa. Na G3 service. Eh, eh, G3 service akoya bakoma sala bongo asombi biloko na yesaka asomaka Thomson na loso na semoule. Baye batiki esimbi. Ngai mpe bongo ekosimba te. Eh, Nzambe de la paix ngai nalingi bongo te. Ngai nalingaka mbongo ngai moko nazela yango bisa balodwa. 400 dollars 3 jours nde gérance no yango wana. Hein? Hey! Mwana nkena nanga papa mbote. Wapi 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 Sundiata? Wapi Sundiata? Ndoto amoni mwana na ye ndenge azokende mbango wana bataponi ye na motuka bataponi ye na motuka yango amoni mwana azokende mbango kayo nkengambo nkengambo baizela izela omano banyango wanyango baomano nkengambo yoyoyo omengo babeta ye anakini botombola maboko likolo oyoyoyo batapone ye ntango amoni mona dok ndakamoni mona ndenge azakele amoni mona ndenge abanda na 12e wana eloko ya likolo wana ejokita mpe bango bakei 50 secondes 51 50 nayebi te balobi mama yo okokende te toyebi nano eta na ye te eta sorosi na ye nini yango bazali basuniata moto mokola boye mpe bazula bazali basuniata bazali basuniata batuti yo te makelele nini yekosalaka te Sundiata, yo batuti yo. Marie-Jeanne, luba makambo lobe. Tuye kosenga mbongo awa Marie-Jeanne alobi batuti yo na motuka kala mingi te. Okufi. Okufi. Ngai nayoki bato bazodilaka yango eloko ebimisinga mbango. Non, yo okufi. Batuti ye ngai. Okufaki? Na ndako. Yo okufi? Oh, ouais, cercueil. Cercueil. Yo okufaki, yo okufaki wapi? Na ndako. Ah! Bon, sikoyo olamuki. Nini comme ba chiffre wana nde olandi telefone naluki telefone nakende na Kuwait basisa yango sisi C'est bon, retour. Action. Ngai nayoki bato bazodilaka yango eloko ebimisinga mbango. Bato te ngai. Na ndako. Na ndako. Nakufaki mpe. Bongo mwasi nazoloba sikoyo ke mwana ake hôpital. C'est bon. Ok. Merci.